Tiens, faut faire la lia. Mérite. Mais pas de la économie n'a biso pour n'a autonganda ku ezo kende na vie n'a nga na zao rêve na dans la salle de bain mounene na cuisine na mounene yon pele lisa te qui sa se yuto benga balobin de konon à Londres so ki a koufi yon to futa mais en assurance vite assurance vie ba salango pour la maramounete a bongo ya roja joa déjà assurance ata le lo so ki liwe yo ben de nga zo be la bongo famille ko sekete te pour la mamambongo assurance vie ze parne moko place so bomba mbongo na yo en cas de ke boule ko perde moussala na yo ou bien koufi ba na fo ba dame. Et puis, il y a un coffre qui bakundo. Nous sommes ici dans Bambongo. Yango pona ba master Londres surtout en Angleterre mi rassure et yé pona ko régler ba problème wana oh na sasu na musala tino ba dufuta pale ninga nini benga mi rassure ko pra do na kufi fo ba kundanga ba obsèque za ndeni benga mi rassure lelo soki liwa eyé lelo soki okeyi bat ba kotika la ndenge nini na sima na yo est-ce que okokundanga bien. Est-ce que banana yo bako tika la na vie moko oyo bane ko pesa bango tango zaki na bomoy? Est-ce que badette na yo makambo onion zaki na sima na yo tango zaki na bomoy? Est-ce que bat bako zongo en charge? Kombo na ngezali Mireille Kato, nazali conseillère et spécialisée na makambo o etali assurance. Nazali wana pona ko aider mutu nyonso na kati ya communauté o alin ko yeba assurance vie fonctionnera ndenini, assurance maladie critique fonctionnera ndenini. Numéro na ngezali 074 59 19 64 35 074 59 19 64 35 Bobenga Mirachur pour la protection ya bino moko ya banana bino dans le futur. Ouh, mais c'est génial ça. Merci, bonjour, Salim Boté Nabande Konyo, Sobalandaka, Eco RDC, Ndé Makambo, avec mon boss, c'est Jean Thibaut, Thibaut, et ça toujours, Oyabino Mosali, Fanny Katale, ya fille, Tchotcho, na émission, na bino, ya Mikolo, yo, ou ça deuxième fois, na ya émission, oyo, toujours présenté, bino, on a kati, ya Eco RDC, et ça bon, l'ité, ya pona ba maman, l'ité, ya pona ba maman, toloba ki ango, et banako sale, ma mingi, moutaza, vraiment, na base, ya émission, oyo, et ça, mama top, kozala na pona kopesa ba mama liteya pona ndenge nini ba mama ba kozala elingi koloba kaka te ke tokosuka wana kaka donc na kati liteya ba mama eza na ba parti ebele oto banda kolobela eza lokola muto azana nzoto tozana parti ya mutu toza parti ya kingo makolo maboko nzoto parsi parla. Là, je dis un grand merci à Verdic Yoka. Yoka y a Verdic 24 mise au point. Et pourquoi pas à mon boss, Jean Thibaut, Thibaut Bande, ma campo babi, mon boss. Hein? Yonde, mon boss. Balobi, yonde. Nandenga GT, merci beaucoup papa. Nandenga Pessinga, grâce au Yakoza, Nakata Eco RDC, peut toujours avancer du jour au jour. Nakata Eco RDC, là je profite directement. Yakoluba, un grand merci à ma maman Brigitte Nkongo, mon thème à papa Willy Nkongo, Oazo Sala Kefani Katale, Fia Tchotcho, Nabima Boe, Mokona Lelo, Epa Inabino. Un grand merci à maman Jackie Kilaba, Monsa Mouinda Leke, Monsa Kanelengi. Wana Nakibongo Nakoluba, un grand merci aussi à Nayomo, comme mon papa que j'appelle tout le temps mon papa. Pa Jean Thibaut Thibaut Lorette Thibaut moi na boss aza boss maman Wato bonjour Katalé bonne santé par la grâce de Dieu ça va ils ont mon ana déjà nzambe na mawanaye azo batela azo pesa pe malabo moi la pesina nzambe merci pour tout mon ani sur lelo dès que bible zolo bakola la kola mukeza habitude te tant tout mon ani lelo za grâce et belé ba kofi et belé baza bisika songolo pa kalako. D'accord. Maman Wato, mingi l'autre zaleli awa Eco RDC et yé sous ce pain non na émission non oyo ya lité ya pona ba maman. Na lité ya pona ba maman na ebité par rapport ya oyo lekaki ba réclamation nini ozwa ki na bandeko ba papa avant to kota yambona émission titre ya lelo. Oui, ça bon parti au tokolobela na ebité soki tokolobela parti ya liboko to ya lokolo to pe ya parti nini tokoloba mais avant to kota na parti wana. Na pesi no grand frère nangai puma italiano ya Dodo Kayumbi o bazana Italie balandaki vraiment mater ba mama sala ki bango bien et toucha ki bango en tout cas nzamba pambo la couple na mino talaka babi vedi mon bala lokelende mon bali hein voilà en tout cas Dodo Kayumbi o se retrouva batte la grand frère malam mater ya to sala ki je crois katale ya et touché penza merci na Yemoko Jean Thibaut Thibaut
En tout cas, merci pour l'opportunité. On a espace au yo. Et ça, là, que ma maman va se retrouver. Ma maman va s'engager, va conseiller. Moi, quoi, ben, gagne à Cataléa. Attendez, les gars, la vidéo. Attendez, maman, top. Il a mon yozaka pour ma maman, yozaka pour pardon, ma papa. Si qu'on est immobile, nanga, alinga kara derrière. Alinga kara. Mingi, quoi. Est-ce que ça m'a bé? Topé, ça m'a l'âme. Tangi pe ala tindelinga video bita ba conséquences o bazo laksanga bi mama ozana totalement raison soka jan mobala bala yo mabezate mais ezala excété sauf que comme excès et comme mabi mais e comme eza mabe na mobala ya bala yo te ozo l'excellent na mobala ya pesele oni inkani famille no yebi yo ok l'excellent ko pesele ba sentiment nyo so ba côté nyo so azo bénéficier na eloko moko oyo apela ngo prité wana ndeza mabe mais mobala ya pesele ayo mbongo. Et on a voulu soumettre. Mais ils ont l'air d'accepter. D'accord. Donc la plupart il y a par rapport il y a émission au sali moi ba maman ba comme lio surtout ba lobby pour na bongo. Lobby mingi mingi maman zo côté la ka papa ngapité na zo côté la papa té. Si je n'absoi ça mingi ba maman mais trop banapi ko loba moi monke ya ba papa. Et ça, maman, mais tu as dit que tu as dit que tu as dit que dans le fond, tu as dit que maman as dit que tu as dit que tu as responsable que papa as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit maman tu as même si tu as responsable que numéro as dit que tu maman. Papa za lokola bébé na yo oyo za ko cadré oyo zo batela ozo liboke no moko batela yo mtozo zo contrôle yanda ko na mobimba yangona tozo lobela lobela mingi sir ba mama na ju ba pele belé ba misoso mobali boye ba misoso mobali boye bongo siko yo zo pese ka raison mobali nanga atoto pesiye banda tongo ti butu me abima ka libana nga biyango te mte ko tindo divorcer. Il y a un petit peu de divorce, des erreurs. Aux ans, moi, s'il faut être toujours, je ne sais pas si je suis en train de faire voir mon papa. Je ne sais pas si je suis en train de faire voir mon papa. Si je suis en train de faire voir mon papa, allez, ka salo motemane ya lingi mama beta mabolongo lela pa nzambe tika ina maboko ya nzambe nzambo ya pesa ka solution na na ba couple nzambo ya bongo la ka mutu au bongo la mubani. D'accord, merci beaucoup. Balobi Joana la femme sage, babi Joana la femme sage vanda na oume la fanda na ngwende na de la part ya notre boss Jean Tubo Tuboabwa. Hein babi mikolo fo penda tonto zo lo bali banga ya boss to pesa ka penda na muto tindi to bwa ka donc mon boss Jean Tubo Tuboabwa et pourquoi pas balobi roda molembi nzamba za tata. Wana tozo continue toujours maman top. Na part na ngape na zu vraiment ba appel ya ba maman par ci par là baba maman ba benga ba bisinga fani lo ba pena maman top ko azo kote la ka ba papa bongo pona ni te ba papa pe bazana mabena bango alo bela pe ba papa na ebite maman top ozo banga ba papa yango zo lo bela ka ba maman top ezandengeni ko banga ba papa te katale ya merci pour na parole et ko banga ba papa te na pesi na profite na pesa mbote na ngana ba maman top nyoso na kati ya Paris. Je suis maman fondatrice de l'association Maman Top et donc maman de EOD, maman de EOD Mété. Maman fondatrice et donc ma salutation Bissika Bouza. Je suis maman top na Katia Paris, musique, maman top, maman sango. Je suis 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 maman en action. Je suis maman katale. Donc côté les papa te papa n'a sina ça maman plusieurs fois mi bali ba sala kama bété mi bali ba sala ka erreur alors ba erreur mbaina no fo koyeba ko kwa cadran ngo fo koyeba ndenge nino ko sala po mobali atika ba erreur na yona o azo sala na zo côté la ba papa te eza na moment o peto ko lobela ba papa to ko lobela ba papa peto tia ba papa na besika na bango papa bible zo loba na yo ke linga mwasi na yo. Et sa Bible, il y a un peu de basi, babi linga moi si na yo. Si ko oyo komi ya makango kuna ya kokende kuna ko sala bi. O wana zo sala libanda nzambe ozana punition. Papa linga moi si na yo, tosa moi si na yo. Zon sa bolingo yo linga ka yena ebandeli. Tango lobaka na yeshe ru je t'aime. Zonge la bolingo wana. E za malamu mi po ba mama pe ba olela trop na kombo na bino. Ce n'est pas bien ba papa. Tango ya ko lingi moi na mutu pe a lingi yo. E pourquoi komo sale ba biloko yo? Et ça n'a pas de sens. Ozo a mosé à ma bé, ozo neti mousou sa yipsinga, a komo linga na voisine. Kito kote, ba papa, kito kata mou, kete respecte moi sinon.
bouti musika na kisha saboke na poto ali bomoni kulera ba mindele bolingo bo balukela basi na mino kulera mwinde zaka bien bofana na basi na bino ezaka malamba papa bozala ka ba chef ndenge bokonzi nzamba pesa bino botika la ka na bokonzi na bino wana ozolanda katalia oui maman eza penza bongo mama petika la ka na soumission eza nango kokote la ote kokote la papa teza nde oyo nzamba linga to biso to zaka na se bokonzi mibali nzambe mo mtapesa bango eza nango bisote c'est ça. D'accord, ba maman nyoso boyo kike bazaka kapuna ba papa te bazape kapuna binu ah wana lobimba moko natali bongo natali mirassure ba bi mirassure assurance vie mirassure assurance vie donc na kati ya ya mboka o ba nyoso ba lazali na kati ya Londres o ezo sala makasi esengi na ba maman nyoso na ba papa pona bo sala bo zo assurance na binu et pas mirassure mirai kato ba bi mirai kato maman moko avanta raisonner pe pona bande koneni sur la République démocratique du Congo partout dans le monde boza toujours wana pona ezo s'assurer na ba makam na bino nyoso au problème ndaku au problème voiture au problème côté traitement tout miration vie aza wana pona bino mama top merci ko yo lelo oyo toyé ezeka juste to répondre par rapport ya ba réponse ya ba question ba maman merci ko lelo oyo mingi ya lelo ekozala pona banani tokolobela nini toza pona ba mama kaka tosili sina ba mama te makamoze ebele ya kosola na ba mama tozala masolo mama fo ndenge nini akoki kotandaka mbeto mama ndenge nini akozala ndaka libala mama ndenge nini akoakadre mobali na ye eceque mama azoka vraiment totalement soin ya mobali na ye omona mpenza mama mobali nini akolataka leson 3 fois alati yango 3 jours c'est grave yo mama role no ezali na kati ya ndako papa azoya ye moko akomi kobongisa dra akomi obongisa mbeto po apema rôle na weza nini maman lokolo boboti okomunika mstudi nani servi papa na bino kuna baza ba fruit ya bolingo ba yako kuta bino bolingo na bino nde mutesali ke bozo bana wana bana wana ba kiki jamais ko remplacer na katia bolingo na bino kolo ba teko to mona kata ba mibange ba papa na mso bazaye ke omona mo bazo sola na maman ozo se poser ba question na ba age na ba wana bazo sola ni bolingo za kana agité na comprenant ngo ke bolingo za kana agité mobala ta komina ajinin azaka ka bebe ndenge biso balokele to lobaka bo to mali ati wana mwasi azalaka na mwana mukete atan ndenge ozana 20 ozi mobala ya 60 azaka bebe na yo donc e pa na yo azaka mwana muke yo azaka mwasi yo kam to kozwa soin na ye o mama na azaka sele na kibo bebe na ye yango yo kosele pe kutukoleka o mama na ye abana ye kosalela ye bozola ndanga ba mama to kola to sala o nzamba zozela pa na biso tout ça là on zamba bengela biso femme sage nde oya simba kama boko ya ndaku nde yo mama ba mama nazolo baboye tant nazolo babo nazo mona famille mwemba ma vala mwemba mama Brigitte mwemba Françoise mwemba ba mado mwemba bango tout na mona ba onde ba vana mabala na bango non maître chance mwemba zana mwasi na ye donc ozo mona ke basi ba mikitisa bazona bonzambe bazwina o nzamba senga ba tia na action mibali baza les va se retrouver pona nini yote mama nanga ozola ndanga pona nini te bakatale ba yo leka yo epo katale ya zoza formation ndenga za wana pona nini te neti yo mwasi neti par exemple na pesa li solo na pesa exemple ye ya ye moko papa chibo chibwa olanda kaka mobalo zo mobale ngambe mobali kitoko avant dinaye tango yo ozana bezo gagner mutema neti ya papa chibo chibwa bo o deja basi bakoma kobenga ye boss se comporter na nous bien avant gagner ye ka pamba boy ozoye te mama po ozo mobadi batia yo vraiment ba benga yo femme sage qui bâtit sa maison il faut za moi sa kati oza moi sa kati o nzamba zo sela ezaka ka moi sa kombo te ba moni ona nzela ozo leka moi se kitoko moi si mbinga pembe bien mwindu te yete o nzamba o loba nzamba o senga moi sa kati o yebi ko se respecter o ya yebi ko batela mobali o yebi pe ko sangisa ba toza teke moi si pona ko kabola yo moi si babali yo ko kabola mobali na fami na ye e komi kaka yo mama balobi moi sa kalazala kande kwa kalazala kate o kabola mobali na mama na ye o kabola mobali na baseme na bandeko na ye pona nini yo dondwa jour j moi combien mama se comporte zonga bien zonga na nzela soki ozala ki payen kene na bonzambe nzamba ko dirige yo okomona ke vraiment te mama topi nzambe mutatinda ki en tout cas lité babi
hein? Babi maté ya ba maman, maté ya pona ba maman. Ba maman nyoso maté yo vraiment. Nga na zo profiter na nga. Oh boss Samson lobaka. Bo tozo profiter na sima eko. Oui, nga na ndimi na nga on profiter na sima eko parce que maté ya boye. Eh yaya, nandenga mabete mon boss nzamba pambola yo nzamba mona yo. Maman top. Mais par rapport ya ninyo, no monite ke ba papa peton bazoka. Maman top azo lobaka pona ba maman et sous pe sape ba papa moi. Moi qui suis en fille. Ma papa est comme une bino siko. Nanini na on a mis tout na papa et ba erreur ni ne sala radno boko mala basi mi balé misal. So moi so mona zo sala ba mabé mi au côté moi sina oté. Bible zo malinga moi sina yo. So ko moni ba comportement mousso soit afficheka ou esa dignité pour na moi ça li bal. Vandi ça et so ko mona zo katé kené ne pas ba parents ne ba rédiquer li sou. Pas rédiqué, bon côté catalan. Yango en amour. A salé honneur était à ma parana, y'a yoxé ma parana et son. Kende n'a pas ma parana, maman, bon rédiqué le sous moi en abino. Oya zanga ki koyoka na bomona, azongela, azo, ayam bangotan kimukolo. Soit soka ebin zambe, t'es indiqué à ton église, pasteur moko, oyo yebie kazan en kuma, aza soka zote a vraiment, il faut bon la motema. To opean zamba lo barakatine lo kola ser mami nzungu Antoine nzungu soka zo yemba ozoyo kapinza muta zo yemba en esprit et en vérité kende pa naye kende pa ser mami ate yo kende ta lukata minata ndonga la bile ya Freddy bile o avant di sa Freddy bile kimia kende pa naye tuna yo kozoba conseil ou bite benganga mama top na kote yo tianga ta na contact na mwa sino na musika na kosola na mwa sino na kote lisaye. Ozo yoka, ba papa, botika via ba ma ba basi ya mi ba le misato mi. Basi wana, ba linga abino na bolingwa solo te. Basi wana ba yaka pour intérêt. Moi sinon andako ba bengi première dame. De titre onzamba yebi. Première dame. Première dame minde moi si onzamba yebi. Le reste wana bazana ba mi yibi. Bazo benga bango ba mi yibi. Ba yana avec intérêt. Soko zangi ba okay na bango. Mais moi sinon andaku, ato zangi boko zanga na eti na li fobo. Bongo te. Oko soufri na ye ensemble. Ata moussale sili ya ko siporte yo. Ako vanda no le mousso soro mona. Moi si mouta komi ko kende ko sala. Salera moi si komi peko liye sa yo. E komo fute andaku. E zo fute la ba na ba fre na bango. Nde bino na potonde bo linga ka ba lix. Tout et tout. Moi, ça n'a pas supporté. Il y a ma kangouté. Ce qui a monné le lot passé un mois, deux mois, dès qu'on a un accosté, il n'en est plus tard au Kimao. A enfin, d'en a été. Basse à ma kangou, basse à mi yibi. Yozo monaka, ba effort, wano moni moi, son alibanda, azo sala, ba effort. Papa, ezaka a pour gagner yo, a fiba yo, a tika yo, oh, n'denge fala yembi, a yembi bisobi, a yembi zamonini, kana sikre. Kanasikre, azui kanasikre, aller sur okomi ba poswana a bwa ki na yeyo. Azane sou besoin na yo. Ale on luka kaka, ozongile sou mwa sino adiboso. Première dame, aza titre, aza bo kondi, on zamba pesa kana mwa si wana. Nde oyon zamba yebi, nde ye Eve, oyon zamba pesa ki na Adam, ba papa. E loro ni neza kwa mbriye bino. Na yebite ni nezo ko embrier bino ba fourmi ni bazo ko tana mituna bino e pertiba kabino mituna bino boko marandenge bozo koma ba mama ba lelaka ke bana kolela ya mama ke bana kolela ya mama kolela ya mama esala ka bien te na mato ya nzambe okomona mama komi kolela mabe na kombo na yo mobali oyo lo bana nyo koma pona ete na supporter na tanga pa cité lo banga boye boye na bot. Ma beko ye la yo. Malédiction ye raka pou na moukolo moko te. Ata après 10 ans. Oroya ko mouna eloko moka ma beko me lo. Ozo ybate. Prière moko mama salaka. Papa bozong ananzela. Bozong ananzela. To obete la mno ma boko te. Tozo tombo la binote. Tozo koumisa binote. Tozo lo baka bozong ananzela. Bo konjon zamba pesa bino ya kozala ba papa. Ba leader. Bo vanda. Bozala na kimia. Bo tosa bo linga basi na bino ba tosa bino bo sala harmonie bo pesa pe exemple na bana na bino bo boti pe na bandeko bazola na bino po lobby ezala pe bolamu pona bango. Ouh.
En tout cas, tu continues toujours dans ma terre, Nabiso, Babi, ma terre, Lengue, Wapi. Babi, papa, Jean Tubos, ou met la fanda dans Mwende, non, parce que Eko RDC, c'est ce qui toujours l'icolo, pour na émission, au Baki, c'est ma terre, pour na ba maman. En tout cas, merci beaucoup. Wana na profité, pe mba moko na koloba, hein, na Serge Ngembo, Ngembo, ya ba Serge, Babi, yonde Ngembo, ya ba Ngembo, tong balobi, bon, na moni mba moko, Jet Set International, Babi Terrasse VIP, hein? Nouvelle génération. Boyo kaba matea boye salaka bien. Tant bozo kape boye bozo koma. Bozo bengape notre boss Jean Tubo Tuboboa. Et salaka toujours bien. Et salaka elengi makasi. Mama top. Wana na okyo lobi pe kota ba papa. Et loko mousousou eza boye. Ba oujana pe ba bimi. Ba oujana pe ba zo tikate. Oujana rozo mwa sengle avwa tikisi nanzoto. Soki pe papa sa zwila oujana mwanda kunae. Papa koya bwe akuti oujana tandi mbetu lokola kaye ya kaye desen. Mbetu etandami kaye desen singate linye lekate. Metan papa rozo nga nanda kubwake epa maman akuti maman drana mbetu. E sali kwa chifone makasi. Akota nandaku bwe parfum ta o yandaku mama yandaku atiete mais e pa ujana kei wana ko pesa faute pa ba mama to ko pesa europe sa faute pa papa to ko pesa faute pa ujana na ko pesa faute pa ujana te po papa mtagenda o lukaye papa mtagenda o lukaye na mekano ko ipisa ba mama ba première dame nga penza na zo sola na bino ba première dame bozara na ide te ke mobalo yo ke azu mo si libanda ozwa bako ozwa pardon akolo ben ozwa personnalité na yo o baby sayango pona okine ko tuna kamwa siona na yo ko zo manam bainanga beta e 40 saboteye mona lokolo zo mona te oza première dame oza na titre tinzamba ye bio talaka ye kombone moyibi donc azana tante donc yo zana tante okine ko koleksa ka pe manayo oyo o ko solango na mbali no lem so pendant la nuit autour na ka chéri je t'aime bébé qu'est-ce qui ne va pas Alexandre pendant que solana moi si on a non battez la responsabilité na yo battez la dignité na yo battez la titre na yo ya ki première dame ozolandanga soki mobali papa to betelo mabokote ok aujourd'hui jana po attendi dra et bimi ya dessin soki kaya dessin to boite oriki ko iba pe dessin wana mko msusu yie na ndapo otandi yo moko et bimi pe dessin wana mama ya moni soka za mwasa mayele a otire leson alors le ba mobai na nga corriger nga na acte il faut na zonga mwasi je crois mwasa mayele aloba mingi te me ayo ka rende mingi pe alinga ka observer nde mingi ozolanda nga kataleya tanga mona mobali na sali nde ngwana so kaza mo sa maila o tire le somme mo bay na ngate nga se ke le mso mbay na ngate tricher au quelque part a ben la makanise bele so kaza mo sa maila lera o banaka ko tanda bongo na ipite mbala ngola nda so ni ko po ba u jana na papa ba yeli na bangoka intérêt et puis tiaka na mutu na u jana wana aza pe na yo mo ko tende ngo fute la genda ndenge yo lala kana nda ku nonde pe ye mo bali mo ko ya lala kana nda ku na yo wana o travailler kana ona perte vanda na mo sina wo oza homme d'autrui, c'est respecté. Respectez-moi sinayo. Ndengo linga kai pour la première fois. Ndengo sepela ka ko nori ko ke ne ko zoyé pa ba parents nayi. Respectez nzamba opambo la foyer nabi. Na seki po na na kanda te na seki po na yo kamate ya ba mama e sanga ka bien e senga ke ba question bo tenu nga rigueur te na ba question nazo poser ba question nazo poser e za juste nazo représenter bino ba tele spectateur o bokota l'émission oyo peut-être place o bino moye bo tuna question ne za te tang bo komela ka biso yango sala ka ke nga pe na tuna mama o aza a milengeli ka ka pona mate ya ba mama yango na tuna ka mingi ba question wana parce que mona batu susu fani makamba nozo tu netali yo ekipe yo ozo kote la baujana tozo kote la baujana te eza juste tozo loba pona ba mama ba mibongisa e bongo ba mama ya ndako mama moni ki osokola ne mai ne bien avandi ne bien mais ok ba chéri o bazo ya libanda lelo akozwa courage ozana nu mwasi ya libanda mokozwa courage ya kobwa ke la mukolo libala malade ata yo moko mama bon wana to benga ngondeni yango na zo benga bango miyibiti wana ya bondoki ya ki mutema mabe même si o moniki yango na ipsa kabasi ya nda kubozala ka sage
tout ça mibali lelo mona mbanda abomi mwasi anda tout ça yo mobali tchaka na mutuno ayo tôt ou tard un jour jugement nango ekozala yo bosa na menzamba bosa na raté pona yo mwasi na koti na mabele pona yo makango na ji courage ya okene ko bwa ke la oya sa kolo mobali malade et puis yo mwasi wana tchaka na mutuno ayo jugement ya nzambe za un jour tous les hommes passagers, mokile et les kanango. Donc, Kataléa, Eza Kindoki, Eza Kimute Mamabe, Eza Ki jalousie. Oye non asima. Ça les fort non à Libanane Miibi, bon, mais ça n'a pas ça qui est fort, n'a Miibi. Si quand on peut première dame, n'a don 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 po bawo bazoya na sima bawo ya na ndenga mabe bazanga rapé bakisi te surtout so ba moli mobali pe makila na yeza makase ki azoko ka kozwa ete suka na ngoba kota ka bakisi na bakisi wana lokwa ba banganga pe baza bakosi okoka ka boye ale soki yo poza na prière te or mama waza na prière abomba mobali ne na prière abomba randa kuné na prière abomba kabana ne na prière ata ba flèche ezoya ba attaque ezoya ezo zonga retour à l'expéditeur po na nini poza mo sa mabonde mobali akoza la faible mais yo mama mto protège ake na ba prière moye mobali no ake ne mobimba ezate mais yo pe mama soko se laisser faire kaka boye prière kilo makamne so kilo yango zo mona pe ba facilité ba attaque ba facilité baliwa ezoya na couple nao c'est ça c'est en ça. Tout cas ba mama bozaya ko sepela côté na mkona lelo na moni mama topa kaboli ake côté ba papa ake pe côté ba mama asuki ka na ba mama bango mokote bongo mama top oza mama pardon pour na bolimbi sinon pour na question oyo par rapport ya ba fi topé ba mama msusu ya bibaka baka moni ba mama remarqué soko ke même wenze ya gambela ok, wenza matete, ok, wenze ya grand marché, oh ya zandu, kote ba kisa bokoko. Oko kuta ba jeune fille totonda ni wana. Na mitienga mwona kati parce que naza jeune fille. Na sala angote menaka jeune fille, ba loba akaka. Omona kote ba jeune fille, ba jeune fille ya lelo, ba zè soupe na sonite. Omona bon, bi baka baka, pona bango, ba lingi papa tanga zoya akuta place ya kokauka ok bazoya bate yo loko oza mama est-ce que okoki ko expliquer biso ba jeune fille tope ezaka ba mama ka atende mtu bazana kata mabala tozo pesa mama parce que eza valeur ya mama mais ana ba jeune fille msusu ndo tinga petite sœur na biso ya 22 ans auto sa mariage nzamba pamboliye na libala o eze sengo na kata famille mariage religieux civil tout ananda kune ma azana nu jeune fille aza déjà madame, aza déjà maman. Mais au moment pour na yé, bazo lo pour na ba jeune fille que non topé maman ndaku. Papa il faut yaka, akuta si meza déjà ya kokauka. So ki si meza déjà ya kokauka koza malam. Le quoi yo za maman? Est-ce que matéa o bango bazo lo bana bango par rapport que papa akuta place eza déjà ya kokauka za malam to eza mabé na bibaka bako bazo baka. Eza mabé na robeza mabé makase. Nous avons été avec la moukila, avec Adam, avec la Eve. Nulle part de Genèse Apocalypse, c'est ici que Eve a barabi barabak. Mais Azaï, moi, c'est ma lame pour Adam. Bible lobby, Adam, benge, voici maintenant l'os de mes os. Donc Azaï, moi, c'est ma lame pour Adam, puis Baboti, tu l'es l'autre, tout ça, va descendre et Adam. Bilo, quand on a un loba, qu'il y a un faux et archifon, il y a un inconvénient, il y a un loba, lobby. Il y a un cancer, il y a un tourisme, c'est comme il y a un monde qui est malade, c'est comme il y a un monde qui est malade. Commerçant, il y a un bon. Le reste, il y a un problème. Il y a une jeune fille, il y a un effort à l'écouter. Si on a un mois, il y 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 a un mois. Or, nous avons un mois, il y a un sentiment où il y a un moment où il y a un par exemple, il y a une caresse, où il y a une tendresse, nous avons un sentiment où il y a un glissant, et il y a un mois, de façon à ce que ça couple, il y a à l'aise. Mais tant que vous avez un mois, il y a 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 et ça bien été. Ti kalande nzamba sala yo. Soko moni ke oko travailler bien na lobarango souvent ko zo no glace. Ma ino tena kopo,
aux en a glace na au tien na yo au soukou maïa malili kako nzamba sala maï kako ya maï et son aramoise au cause de vix ou ya matolatum ou ya pembe au cause au cola aux linge na yo au tien ma vix mouke ou pakoli au vain au vain en toute la journée ou en sauce collé na ton on a boutout en gongola au soukoli au tien ma vix non à l'aise. Osa les osa pinza osa senti yomo na katanda nzoto ba fraîcheur ya bien tant papa akoya wana akutyo na itamo kwa bien ce n'est pas bien obwa ki biboka baka mususu obwa ki soki bakomba honi no obwa ki obaki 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 tant musulo kina ko sukwa nzoto skoli bien te ale papa ye e malakate mukola tumba kambeka aye ko tumba mbeka ba bimi soka bimi na ba salite na nzoto mwete ko finga mi okoy mo si salite mobali mususu ali nga propriété a okipe ko boya. Alors, posez la question, il faut que les parents ne soient pas les plus grands. Il faut que les filles ne soient pas les plus grands. Il faut que les filles soient les plus grands. Il faut que les filles soient les plus grands. Il faut que les filles soient les plus grands. Il faut que les filles soient les plus grands. Il faut que les filles soient les plus grands. Il faut que les filles soient les papa, si vous avez un enfant, vous avez un enfant. Vous avez un enfant. Vous avez un enfant. Vous avez un Makila ne sera ministère mobile. Ce que c'est bimi et bima resu pour la deuxième fatte. Donc toti kanzambe nanzoto ya basi asala ndenge ya lingi. Toti kabisa la sala. Verdict yoka yoka ya ba verdict 24. Tende ofongo la mise solinga ka boet. Mise au point. Donc ozo zo yo pozo yiba mama yele kende pe laki sa pe mama. Donc soko za na mama, soki poza na mama te laki sa mama. Ataba obi ata wali banda kakana za mama. Soki bolingwe zali pa mama nango sani. Peut-être à venir à lobby, fiancé, tout, il n'y a pas de problème. Je profite de la petite bocole et de la kinda. Moi, je suis vendu ça, je suis vendu. Tita bocole et de la kinda. Gigi bocole, pour la ninte, il y a beaucoup de bocole. Salutations vraiment, Alpha bocole. Donc, balobi yonde. D'accord. De la part de Amambo, c'est Jean Tuboti Boba Balobi. Hein? Fatou miracle, miracle, ba fatou miracle, maman sociale. Ha! Ou libanga ya ba, si soko rate en haut, au bois quitté. En tout cas, fatou maman sociale, hein? Fatou. Donc, salaire n'ange katani ndambu, donc salaire n'ange kolongba. Donc, il faut na koko zang sa libanga na ote, na boy salaire n'ango. Yon mope Balobi. Moi, c'est un humble, ou alia kanaba, ou alia kanan zambé. Luka ina ba problème au kuta na nzambe naye. En tout cas, babi moi c'est mbongo, moi c'est liboso na kata ba artiste comédienne o azana mbongo. O nzamba pamboli, o nzamba tomboli, o nzamba visiter na ngonga naye. Ay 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 ay. Visiter ko sala ya nani. Le bezala ngai. Qui l'a encore? Ezangai. Verdict yoka, lobi peyo, yoka ba verdict yo lelo kaka. Ah, verdict yoka lobi 24 yé lelo ka. Mon boss Jean Tubo Tubo bwa. Lobi nango ngai. Le quoi to komo kende muke muke na suka émission la biso parce que émission o toloba ki vraiment eza yamakasi eza to boy to zo lobela o eza penza mozindo ya ba maloba msusu ko bimisa te parce que na ebike ba bonnet nyo so ya Eco RDC ba luka peut-être ko tala ba émission ming batala kana bana to linga te ngomo ni mama ta linga ane koloba mais azo bomba ya ba papa okofanda na mama bazo tala et ko sa bien malam te mama top wana eza mingi mi ba question na nga na ebite nga na sina tuni ke question mais eza ba mama pe ba lobby papa pe akokoza la côté msusu papa et surtout ba papa msusu ba linga penza ko sokolate o kaka papa kati demi terrain papa kati mapeka lokola eto kaka akati mapeka asali elongi makolo mais papa na se même koto yo tala donc suki eh na lobela kaka suki bele mais papa li ko kata te suki mama lobi bitumba papa linka suki zale bele na mutu suki bele donc papa linga ko kata suki te mais mama yo lokoza mama ozo pesa tolina ba mama ozo pesa pe na ba papa oyebisi ba papa ni mama so oza na mobala boye papa ngana o pesa osko toli ezala ga biente omoni bino mibali tozo vale kapo ezala betise te ke tolobaki bana pe balandaka tout et tout mais tolobaka on peut se conseiller aux amoutu nzamba sala il faut lingara mai
si tu n'as pas salamino grâce à nous, mbali bosa na ba moi ba souke bele bele au monde na muto ba moi mbali souke bele bende na banzo topé toza ba tu muto maso soukote un jour déjà au commencement na moment na tant on linga pour oya pa maman ou bien au sac couplé na maman maman soka boy pour moni moi si ma bé moi si ma bé te papa yonde e bongi sanzo to c'est qu'on a resenga na yo maman na ibite katalé na poto bassin sokola papa ya la raté. Il y a une fois que c'est émission. Nabi na sala une fois émission na site ya Lisanga bana Congo na zuila ba mpenda bassin sokola papa. Donc na yebite na yebisa ka bango. Yela bassin munene wana. Mama etumba e babi fani katale ende makambu. Na sala ka déjà émission o ya bassin sokola papa. Il faut zana bassin wana. O sokola ka papa. Soki akoka maya malilité. Tiela ka e maya moto. Nika papa zana bizale ko contrôler mobile na yo yela nga bassin etumba e ululu zwa ngo makasi nena bassin da ngo yo nde sokola ba ko vandi sata to sa lesse ya vanda to sa lesse Steve yaka Steve alobe azo bela donc oyo kalaka yango ninga za munoko munene oyo grand libulu oyo ka libulu manzengele ye donc ndenge ya zana sokyo okotisi papa na kati obani ko contrôler parti moko moko ya papa masema samba ko raser ozui papa ko miko so linuka na yo na savon na yo bino bana poto boyibi obosalela biso a mo savon mo linuka oniki papa oko mona basalité kotika la so moni bas ma eza salité mingi osopi otie pour la deuxième fois maintenant là osukoli est bien ozo za penza so na ona kopa biso doza na kopa tozo rapenza zo kotsa na so ozo sala ozo ko zana oya douche ya likunda kwa douche al côté tozo rapenza ya kopo ozo sukona nango papa o mona papa so ka teli ba cadeau ezanga kate na mobale ya malamu oko mona ozi mo cadeau na Omona lobby moi cadeau na. Pona ni, omona babe, mobalo a changé. A changé pour akutani na femme sage. Akutani na mwasi oyo ya motema, oyo ya krati, oyo asala kake, akokisa o nzamba lo bakake femme sage. Siko yo otika na papa bonga na butu papa sala boy, o boy. Ozomona te ko zo sumuka. O yo ko boy a petit. O ko boy te o boy ndeni. Ya sa bala yo. Ache onanda. Po o boy a te sukola papa na bassin yango misiko mama top na ebite par rapport na bango bango na bazala na babenga oni benoir bango bazasiko na ba benoir ou bien soit na benoir ma bezate ah akangi oh akoti si papa na kati atondisi mainate mo banaina bango bachaka ya musu wana bationa apa ndiko sala ma bezate papa sukola kitoko. Merci. Wow. Merci. Tu commences à penser à shit cette émission à biso par rapport à Mikolo. Toi, na etamoro ya mbula. Mbula ezo bete ezo kipe ngongate. Donc mbula ezo kipe ngongate ezo kipe mukolote. Dans le quoi tu commences à Mikolo mbula. Non, c'est comme cette émission on toujours ça là on a Mikolo mbula on dirait. Mais ton côté période mbula, ton côté na mois en octobre. Tolingate, toza kana mwa mbula, to sani. Mbula peli pambole, to moni pondu e bandi omona nati. To koma ipoli ya pondu fosomba pondu ya $10 ya 10,000. Nisiko yukombi ya 3,000 olie na bana mkoleleki. Don, nzamba zo sala kana ba sezon na e. D'accord, ma top. Lelo o koko vanda, mama moko, tope papa moko, keke soa anakati ya Kinshasa to libanda mboka. Aubi, mama top, naza bezwen otinde langa basi ya sokola papa. Siko, arosala ndenge ni. Na otia na agence. Non, tu as une agence. Oh, agence, c'est ça, non, oui, bien, non, tiens. Non, tiens, on peut une agence, c'est une délire. Bah, mon tag est tout le coup, on t'a fait sur la colline. Ah, quelle agence, c'est Colio, il y a un bassin, oui. Soit papa, on a un peu de koubukaki. Je crois une semaine, deux semaines après, mon papa m'a donné comme ça. Donc, pourquoi ça a pu changer? Et nous, on a un peu de maman à ce que la papa. Mais qu'est-ce qui arrive, papa, ce que la maman? On a une unité, moi, si naïe. Balo na bonzambe bible bi mo sina le bala bazan mo sina mo bali bazan 1 mo kilinde talisi biso 1 plus 1 2 mais toke na nzambe lo bi ezan 1 pasa muntu moko ba ko sokola pe bango bale ba ko ti bango de la moko wa zo sokola sopra mu mo pa zo sopra mu ninga mo ba blague de za la kaka ya bien ka na katika yo ye
Merci ma top ce qui lelo mutumoko amonani alobi que non alingi azwa le quoi ndeti bat le quoi ba te belé ba roda molembi nzamba za tata ndeti couple oyo tabu fatu motema ya Cyril le couple tabu fatu basangani babite totinde lombongo ya kotinde la biso basan sokola papa tope basan sokola mama po to komi nango sokola bongo basan sokola papa sokola mama wana o ou bien bo sokolana sikoyo bakoko contacte o ndengeni bo contacte nga kana plus 243 9 93 60 66 27 ou bien te plus 243 84 200 37 15. Wana bozinga moko na profite na pesa Cécile Ngengele petite sœur pour répondre à Nité Sylvie Mbembe. Na pesa bino ba salutations bisika bozali vraiment na linga rabino mingi car ndenge bino pe bolinga nga mayaya Françoise Vita na États-Unis vraiment ba salutations pour Nité Prince ya Biatuma. Na pesa mbote na ngape na Irma Wato ba salutations na famille na nga pour Nité Ange Angessa ka vraiment oti papa na Mirange Dedel et puis Emmanuel Wato pour Nité Medi leader Monique Kanda Kanda babi yonde leader à Kanda Kanda kona ni te fatu Kanda Kanda moi c'est à Pembe la femme blanche il y a papa Yves ou à battre le ramobali na papa Yves ba o bazo tia vraiment toli pour na ba maman na msala est-ce qu'on bande la sous numéro de téléphone pour na boy ezala ki te papa koto ba wela téléphone na maman te aloba ki 9 ou te aloba ki 8 plus 243 na lobi 993 60 66 27. Wana ya numéro nanga ya WhatsApp. Monsieur César plus 243 84 200 après 37 15. Wana ozu penza ngai moko katale. D'accord. Merci beaucoup maman. Eza mbala liboso te, eza mbala mi balé mais mba sukate. Ya sukate tozo ko baka en tout cas ba papa to bongo ma ba mama pe to et ça n'a occasion Bible bi panza bazar et la raté Charles Mbongo contre Mbongo ya yemoko maman prudence maman m'a pas ça ba salutation JR Loani na lingi binomingi. D'accord, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. C'était bien avec Mama Top. Babi Mama Top, toli pona ba maman. Bino nyon so ba maman na ba papa. Tope ba ndeko nanga basi. O nyon so ba ba. O ya génération nanga. Ce qui que yakolo bezali. Bo komi nanga na numéro. O ezo bi maka a place wana na bar wana. Bo komi nga fani katale. Toza bezo bo lobe la pe. Bo ndenge ba maman mousous wa sala ki pona rotanga ba kombote. Eza ki vraiment bien makasi. Na pesi merci mingi. A mon boss, Jean Tubo Tubo. Babi Jean Tubo Tubo. Et pourquoi pas na verdict yoka ba verdict 24 mise au point donc verdict yoka ba verdict mise au point balobi bongonde et pour toi et pourquoi pas babi et pourquoi pas na Bob Molema mon fils à moi et pourquoi pas na Daniel Lebika Nora Kalongi ma fille à moi ceux qui na lobi na suksa na koloba bisou bye et puis ça me na batu nyonso na ko suksa na boeli banda na esu bon moezate un grand merci à mon boss Jean Tubo Tubo bali banda na esu bon moezate.